Ye ba tutu babi kamera biloko ya mabe. Tala mutu niveau a brossarate munoke bota ye ba couche. Munoke bota ye ba couche. Tala niveau muta kwanyanga njoto yo okolia tanga la fana na mutema. Ti ba meko kama ba fana ni ba plateau na ba sipota ka po ayi alo ba soka lo badina. Ano mutu na sote no place en la no ma trop. On a le bien te capable na kecha zeno tina $500 o comprendre ya nani. O tekande kona yo. Chérie na njora. O tekande kona yo. Olinga prince ayemba te pour voir prince pesa ko somo po yo ka avoir babia. Nyama oyo teka na kecha zeno. Okenda osani na ngola. Ngana kenda te na mona yaya te. Achaka ke na kendaka na tekaka vie po na basket te. Bana poto ba yebi liwa ya vie poto mobimba ba yebi liwa ya grand frère nanga. Biso saka biso passe meya sepela kanelo. Basa ba majuru ba le karate, basa pauvre mene ya ba le karate biso to memanga na famille, yo mo famille nanga so yina ye. Te mangambu loka ya botaka na ye. Na bota na 3 mibali. Papa na Jonathan na papa na Tom. Mwana suka obika zaka chokoroto ebiti. De atanga ka bangote. Atanga kaka akama kaka ngana za mama ya ba orphelin ozana mobali papi anti rock bobota na Tom papa na Jonathan okangama na yana so de kamunini boboya na kape déjà na bela la komba baboya na déjà na 2009 batutu ba biki ya ba koma na lima babota baba bicho yazaka et pe ko sa to sa 18 toi lo bakalo kuta otika na combien ndako yo betela ka tolo ngana ana 25 sur 25 na pumbu ngana na ndako a valeur ya $200,000 moi eloko wana mokiano te état jaune ezaka liboso na oti ya yo te nalobi ya bon tokende lupangu na nga nateka te yanga siko ya somba api o tutu bamona lupangu na nga batu baka lupangu na nga kala mi zo mona pena ko na zo bongisa ba paliana pena mobile nga pa zo bongisa ngo ya danser kala 2021 o zonga classe pour ma cambo est intellectuel sans l'émission en français attends 1 minute après le binanga maniki ngana mona Jean Léonard papa nanga fouté na classe na école belge nga ba fouté na voilà deux filles nga ba fouté na classe na fond belge na tanga na poto mondela tansa voilà des fois zonga classe utangi liwa bacho uzemi na 13 obo na 14 Jonathan siko utangi wapi na 13 abote obo na 14 ans on nom de Dieu abote na 14 ans ata photo ezate ata na Facebook ezate na tuni azonga na kindoki na soba asala boye azwa lokuta atangisa bana te lokuta tanga wapi alaksanga bo di premier presse sika alaksanga esali nga mwana nga silisa na Prosper nga sina fana bana zo finga moto nga so Karine Mokonzi afingi vient nga kofuta finga to no répondre eta na micho no kena no répondre eta mama Cécile ngo alobela kofi sepandeza risile o finga ne soute no finga soute ye miso fa saka fa finga ngai poka sama kamne mabele na ye te me vimbi na poto ache ba plastique na kati ye minene alaksa ba to alinga ye bien. Ah? Ça on bien. Pour ya zanga libele to kauka na ba kwichi. Ye vitamine zate libele kauka libele kenda na mona ngo suite. Ye fesse comme poso nyoso poso. Afinga muninga te pa muninga zala mwa libele na mwa bien. WS Prod présente la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura Pays Vie, ils seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser.
Au Monitigoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter en ce net moment. C'est bel et bien les vôtres, Shadrach Akanga, il est mignon de la presse. C'est un grand plaisir pour moi de partager encore une fois de plus ces beaux plateaux avec Kissinger, un leader américain. C'est avec lui que nous allons entretenir cette émission. Je vous signale qu'il n'est pas seul. Azabongona, artiste naïk, Kachuva, tout mais un peu par rapport à l'actualité musicale, par rapport à Kissinger, Andazo préparer les bisous, aussi, Banze Monaï Toromo, Namigolo, s'est lancé trop na barep tout mec un peu kosolango surtout par rapport à l'actualité des Koffi Olomide pourquoi pas aussi des Wata parce que ibino mo boyebi que ami bengaka nzora Wata pe d'un côté tout mec un peu aussi kosola actualité il y a Wata et Koffi Olomide. Merci à toutes ces personnes qui sont branchées connectées scotchées en ce net moment. Merci à toi Richard Ntessa pour na ba image. Merci à Mike Lokam l'archevêque pour la confiance au copé ça et ça là vraiment toujours qui toko rapidement je dirais. Bonjour et bonsoir à mon invité Kissinger Albert Américain. Bonjour Shadrach Bogar. Il y a des efforts. Il y a boga sangay. Bade il y a bakali. Opena ba beba vienjora. Tu vas lingal la star leader américain. Bonjour bateau voici bala muki bonsoir bateau nan bana bapoka ponza basala mukine mystique En Australie na Australie mboka ya ba Nishala Rose na Australie baba vendesere bon Pierre Fafan Coco na mboka ya ba Nishala Rose donc batutu bolinga vient jouer à la star leader américain ye na pespena balinjoras mbote ba oyangai bolelanga fort linga américain boni affaire ya tosi wapi bana to romona rumba ba répétition c'est lancé tosi wapi bana bisio Nepso Shadrach topé satan nata Koffi Aloba topé ça tant nata donc tu vas comprendre que na sa musique bien et puis tu vas ndima déjà chanteur nanga ba Michel nanga tu ba Messi ba Deblaison ba Dibala ba Sensio ba imba très bien ba mona nzemba keta ba sepela ba yoka nzemba Gisèle Tati ba sepela ba yoka nzemba Mireille Mathieu la plus belle femme du monde ba sepela Saint-Valentin donc oza 2021 na bani musala na bani ba clip problème na zano awa ba tu ba comprendre te nzemba ebi mate boy na boy nzemba ngo bien ezaka faute na ngate faute ba tu na sela ba nzemba donc ba producteur ba te faye ba ba sunganga mais ba sunganga te donc problème na nga pesa na mambo na msu na zoya pasi na ke suko futela ka susu boye donc na yembeli ono fele na sungiona na yembeli osunganga ta ba côté mususu donc ba sungate il faut changer abatu ba to sa clip a jeunesse te kala mingi te atosi wapi bana Zouk Sexy ba to za décité maman na chanson Zouk Sexy place on a bois qui grand frère na mo pa mo konzi pour nous tchaba imaginer na abat ba za décité kala mingi te toujours préparer clip lango. Et puis lelo nakati car toke nakati car bato bayoka no moi extrême kie yanze mona salela copine nga ma sœur chérie motema Jomas Masama Mireille Chuba histoire na betela ntie mona za bolinga nzili bato ba comprendre bolinga nzili balinga na nzili bolinga ngai bandaki na nzili na na 6 et pas ba Jomas Masamba et comme na 13 et pas ba Mireille Chuba ake bale na 13 lelo koma na poto na travail babalana bazwa bakoko babota bana bazwa bakoko eza titre za bolingo nzili da bolingo nzili bato baza décider tokeka na car ba ka mwa ndambo ba ka tama 2 minutes et demi ba comprendre pa nzembo ya Mireille Chuba bolingo nzili ana sosuka na nzembo yango pe clip na sina bandaki na zoza la langue e banda pona saba clip.
Merci beaucoup. Mais viens de rappeler le Ribi que Kofi a préparé défense arène bientôt tout moni. Yo peut comme on est coach na liste. Bon nga Kofi na lingana banda kala c'est mon vieux to ça bien. Ba kenda ba poto ba 1000 fois na vanda na mona depuis 94 ans na Kofi bon. Soka tienga malam, so pa tienga te. C'est un problème te ba kenda ba bex ba kenda ba ndula ba danger. Donc nga pena poto le belana ngelo, te lo ka te ba tusu ba kosaka, akenda na e poto te. Moi so bolexa na chaîne na bino wana. Manike. Akenda poto ta kosaka ba tulo kuta. Manike kenda poto te. Kenda poto te. Papa banga zaka so reçu diplôme poto. Bayane tu bala nga ba na poto ba zo ba diplôme ba reçu diplôme poto. Ne ba papa kala basalaka. Reçu diplôme poto. Yetan ba sente, yelo pango. De yongane photo sila lelo. Mambo fait sila. Yata bo prendre ça na plateau, bo vendre ça na plateau. Bo vendre ça tout le monde pas comme na mission. Bo vendre ça na plateau pour agaza biso, abi malwa ka yi aleka ba tu na rolo. Akenda ko ke poto te. Akosa ba tu. De yo ke na poto Europe. Na camarade nga Patricia Mwanza, abotama na kini me. Bango ba ndolo ba trésor ba kenda poto trop ba 80 quelques ba 90 quelques na ba 2000 là, ba kenda ba vacances trop ba photo. Na ba Bruxelles na ba père na bango na ba mère na bango na ba France na ba États-Unis ba Patricia Mwanza. Yo kenda poto photo akanga ba adresse ba ndeko na bango ba zaka na Belgique avant de sango siko. Akosa siko ba na poto ke o ngai na kenda poto ta. To yibaniko akenda te. Abeta kayu pona poto ya cimetière la musique quoi. Pona poto ça sur musique te. Ça musique te bien imba quoi maître Gims le quoi prince de le roi papa na ebab. Maître Gims c'était. Maître Gims c'était. Maître Gims a koli kuna mukie trop. Atangi kuna. Mukie trop. Alongo mukie so ba 5 so ba 6 ans. Mukie trop. Ozoko ba mukie trop. Ribe na mwana ba français ba yebiye. Ba école kuna makamu kuna ba nini ba primaire tia vide ba tiki kuna ba yebiye. Mais soka ke ba poto wana na ba âge comme non aleki da 20 ans 21 ans. Donc ba yebite mamna ngate. Parce que allez le mani ya lo ba yabi ye banda ko internet muta fingi se bato liboso za yo mais yo mo lelo okoma benga ye muta mafinga. Ye ba ya finga ka ngana no ba na ngana na sota ba bible no tamba kombo na ete ye mtazo provoquer ngana no provoquer na ngaite o abeg sana matanga na boy na ko ya po maloba mo lo ba ke ngana ito lo ba te chiliwa ya ona éviter na ngape makamsu lo ba odia selanga ba tutu ba yoka ngona sepa na odio ana te njora ngana na 2021 za boza maloba na sepa na ngote ya ona éviter na tika na ngai. Il faut qu'il attende na mémoire ya babe ya prince. Te omoni te biso faimo makoto tokete. Bokete. Faimo so matokete ya lo balanga ke o yona bandeko no tibolo balanga te. Ngana do na to balanga te. O pour ko sela maka ya ko sa kaka. Ya na nuku na zarane adep sanga ba mbisi mkono nyoso. E utaki kwa te bamboto to na lama mutadep sanga grand sa na nanu. Pichundo nga petit frère nga. To ane chaque jour. Kecho mutateke nga lobiye. Kecho muti pichundo nga. Petit me délingue le bateau ye. Ozo comprendre. Baya ko soto sanga bana soma fufu e pana e. Fufu o alandi babi bande ko nanga to kabwana kate. To ko kabwana kate ti mukele ko kufa. Ati ko kabwana bande ko nanga o moti akufeli koko bande ko nanga me pa bake. Ata mota ke. Pourquoi me pesa bango? Tela botala kufeli. Njoka njoka Bakete baboy bakete. Bakete baboy pendo kende pon. Ngaki sinjoka nyana ala awa azara bien. Alekinga na olobate yeka ko finga batu mutari bosa senga ba pardon ala ye ko finga batu leki makasi appel lobelo mo ils trop sensible na habite soko ko lobelango abi yo bokolaka mwana na yo kokonjora parce que papa na za toxicomane po yo po finga ke toxicomane ye batu tu babika mela biloko mabe tala mutu niveau a brosaka te munoke bota ye ba couche munoke bota ye ba couche tala niveau muta kwanyanga njoto yo okolia te kala fana na motema ti ba meko kama ba fana ni ba plateau na ba sipotaka po ayalo ba soka lo badina ano mutu na so tena place lala kana matro nga papa ya Christiana azala kutu ate baka chuva ba yebe bana so mona ba dese mutu mona ba to kana États-Unis amela nuate akota sengate magana bonga sela libanda mobile nga seleka akota sengate ngana récupérer koko ngana bo la ke très bien bakoko ne baboko la bana ya bana na bango ba potencer bango bien nga mama na ngeza so mwana nga sa fièvre o teka te jour wana
abisa biloko ya restaurant te na ville. Événement. Double S Prod présente le maestro Fabregas, le métis noir, livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021 à la salle prestigieuse du Double Mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle immense. Mon général Kassungo, mon colonel, mon bébé. Les vents. Papa abiso mwenga ke musana okete mwana Christine on sa fièvre to protéger mwana nae le biso to za te bande ba cheka na mokele bilembo na biso moni kaka mani kazo betela prince wana tolo est-ce que nangwaka comprendre nangwaka chez lycée que na peut s'adresse wana très bien na commune ki ngwaka o babenga ngwaka ba côté na lycée que bien hot lycée place batek na kato wana place batek ba système comprendre kaka prince wana moko o le lobete la tolo est-ce ya zo soigner bien combien de fois on a kuta manique mais oui ngama na lokota prince manique ça meli a essayé ba susute nzoto ya mwana moi 16 ans bilamba te parce que yeza ki so mais oui kaka chez lycée ba mimi bekila ba bi na ngwa to ba komi na kinti tuna mimi be ndende ko ya shiro tuna manique wana ka moko ba obenganga wapi nzoka za te seri wana na oya na kuti prince mwana wana petit frère propre azolenga inga maman c'est na memi petit na okima ne po ye moi meme za te seri no moto quotidien en plus au moins que moi c'est grand frère Babia star bongo c'est pour balo tokoto za so baye o sali ba bêtise no ti batika kayo mutu to za na drink na ye obina kacho te ngama ye fandi manga na vie et puis aloba ngo petro na be mission tikala bato ba tapso ba ye bien aloba ngo tronjora sunganga makasi kola ya lia nda kunanga alala ngala nda kune mukolo moto no lala timukile kufa maniki akoma tina niveau boka prince ya bokola mwana ye ya bokola mwana tamukola tiba kota suka na bia tiba kota suka to ba vérité tangu babi ya pauvre père son âme ayeko zo alima na bokoli bana na bien alima baba komolo bakutu ma français muke amuzo que mo ba classe alima mutobo azubana na ba grand sœur na ba nyoko amina bana wana ya bokoli bana ta si la bokola bana ta na coach ko to classe to sona na internet yo yebi ta poto bola sasa mukendi bo yebi to sona be internet tikela mwana atanga azota diplôme aboya bo 2016 na 2017 akoche pa wata ata photo ezate ata na Facebook ezate na tuni azonga na kindogina so ba asala boye azwa lokuta atangisa bana te lokuta tanga wapi Alexanga bo di premier presse sika Alexanga esali nga mwana nga sili sana prospère zwa mwana vraiment azwa 68% ya yeba zwa wa batanga wapi diplôme ya presse to monate ya journaliste to monate lokuta atangisa bana te mais ça bandal alinga te 15-16 ba pas azana Paris azana bandal yemo ba pasole na 13 bango mwana ya ba Carmel landaka ya elandaka ya kama kile landaka ya ka mwana ngani bako pasole kala mingi te ba pasoka na bana bandal wana ba pasole kala mingi te ba pasole kala mingi te wana alinga te ba bandal ba yeba ye wana Paris ninga bimatika ne bana akesa bebe mission ne papa azongi 3 et 4 bana balali ba pasole mwana kala mingi te mais c'est bien te ça respecter na bana baninga a respecter bana baninga yeka ko finga batu nanya fingi te internet ngas na fana bana zo finga moto ngaso Karine Mokonji a fingi vena nga kofuta finga te no répondre eta na micho no kena no répondre eta mami Cécile ngo alobela kofi 72 resile a finga ne soute no finga soute ye miso fa saka fa finga ngai plus grave 72 ngo pe ole ya yemba bimisi ya kofi ba bimisi ya yemoko le phénomène ane kamusinga yemo ka sama kamne mabele na ye te me vimbi na poto atie ba plastique na kati ye minene Alex ba to alinga ye maniki abi mabele ya bien ah
eza na bien po ya zanga libele to kauka na bakwichi ye vitamine eza te libele kauka libele kenda na mona ngo suite ye fesse comme poso nyoso poso afinga muninga te pa muninga za na mwana libele ne amwa bien po na ngata ke momi na mona za na ngomwa bien po ye zate ya tacheba ya ye zate limwa nga kitoko ngeza libele fo vitamine ye zate libele limwa nyoso limwa yo kofinga no nga ite kofinga batute yo il faut vendre nano kufeli koko il faut vendre ta 6 mois il faut faire no vabi masano be mi shopona aluka pa ke lesa bato ba vena se 40 jours bana mbe ba vanda te ba mama nde so muto vanda ka ba mama nde to vanda ba 40 jours ngana zo kuwa boya yo wa pusa micro ta na sa suna linya mukilita yazo finga ka mwana nga ba sentaye soko Jonathan moi so ya botisa 3 bana ba sa mariage wapi abotisa 3 bana 3 bana oh ya solo 3 bana obosani abotisa 3 bana abale wapi ata lupango akanga te osopona ozo parce que moi atangi te ayebelo ko sa te ba meka ke internet na ken pena ebolo bate po so lo baki eros akoma daza azota na bato bazo akanda vandisa masolo ne pa masolo vanda ne ti yo pena tala na ebite so pena yeba pe ko moi ne jota ma ile te otaka te mutu ne pena ayebolo bata olo bani ne miso internet simate bo foxa mutu ayebolo bana ete bo foxa mutu po mutu pena ayepena bulango ke wana kaka sikufutu so asko na ba parler Alex ana mbetu ya lalaka parler ne zaka na coin bon je kota bo Alex ana mbetu ya lalaka boniko ya boniko mona moso otaku kaleso kitoko te kaleso bien zate Kolaxate kaleso bien zate yo tala kaleso te yo tama moso zanga kaleso l'action no ba kaleso no ya émission mi balé to sala moi musala ngari passer ba kaleso nga repasaka au moins on a plus de 500 kaleso ko pasola moi no calamité ngamba tina ka bota mayo mabe pasola ta bota mona mo selong mabe moi ne mo sikitoko te mabe makasi moi nga kitoko yango ke la moi nga jalousie ok la moi nga mo nga kitoko makasi bato nga moi nga kitoko makasi e moi nga kitoko makasi ki bato ka ba ke pa na onde baleka mona mabia bato yo ba ke pa na nga ite yepe kaka bato yo ba melaka ne kaka ba passe ba melaka ba plan ba ona ba ngwaka na ba ngeringeri nde ba pasola mwana ba pasola mwana kala mingi te to zawa mais ya lelo to lo belo te pas za mwana mo ba passe ndo sundula mwana o ibati yesi kawa lali to zo ande to lokoti prince ko lokota to zo ande mbango siko so za ki lo mwana mwasi mbelelo to lo bani po ye prince ayebi nganda tu mama na kota. Et puis on loba bana poto bo na pena bena ngo chapeau na respect ba Lili Muswamba na respect ba Noela Ndombasi ya Diko Ndombasi na respect ba Tete Yondo ma copine na respect ya ba Sylvie la bomba Sylvie la bomba na Bruxelles wana ya ba ya putu de yalola mututo ya bine grand frère na kufa pauvre babia personne to tanga ku komonete pour mta kama na komba vie kufa na prison mamu to kolo bango te monde tie yebi vie babia kufa na prison ngaki sinjoka na prison babia kota ki mobimba nde tozo ka biso tu bazanga na petit na ye akeko tala alima mutayibi secret liwa ya vie alima mutayibi liwa ya secret ya vie alima alongola nga na buzoba wana o akenda nga na kenda ngola na sala une semaine na kenda ka bayebi ko sala publicité na zo $3000 na zonga na kendaka ko sala publicité ya hotel wana zo langa visa na cameraman na ndenge nazonga nga na kenda ko sala publicité ya hotel nga na kenda ngola na kutana pena viete so na kutaka na vesho ko batanga bona ba photo via lo benanga za na kanfufu zilanga ngabitenga na musala e semaine ngoleza ka compliqué na sepe na pena mboka ngote pona sepe na ngola te sepe na ngote angola vrai mboka oui oui eza bien ya mutamtelinga mboka na ya mutamtelinga na ko zo ba transport na bango te na yebi ki portugais te mamu compliqué na kokala ngango pete et puis na keneka musala na kenena sala cop publicité na sala publicité na zo $3000 ya hotel na zonga bana ngola tu tokuta bango na ba yebi ngana kenda te na mona yaya te achaka ke na kendaka na tekaka vie po na basket te
bana poto bayebi liwa ya vie poto mobimba bayebi liwa ya grand frère nanga biso saka biso passe mais ya sepelaka lelo aka na komba ya nanga na baba besi na ya biso ba mutakufa basa ba majuru ba lekaka te basa ba pauvre mene ya ba lekaka te biso to mema ngambu na famille yo me famille nanga nyonso yina ye mema ngambu loka ya botaka na ye na botana 3 mibali papa na Jonathan na papa na Tom mwana suka obika zaka shokoro to yebi mwana suka boyebo zaka na ye boyebi do atanga ka bango te atanga kaka akama kaka ngana za mama ya ba orphelin ozana mobali papi anti rock bobota na ye Tom papa na Jonathan okangama na yera so de kamunini boboya na kape déjà na baboya na déjà na 2009 batutu ba bika ba koma na lima babota baba bijo yazaka ipe ko sa to sa 18 toi lo bakalo kuta tout ce que vous comprenez, on est ce qu'on a 2021. Alors, le kuta. Basani 18 ans, neni bozaki na vie. Beaucoup en 2019. Bachose, oboti mwana na 2000. Siko na lima bazaki na 2009. Akufi na maboko lima. Yo zaki de bosai 18 ans. Arta maile tayo to kata ko calculate alinga ko sangam to ko nga na ebi histoire. Po babelanga moi so ngone be pa yayati. Au moment où les gens se minanga ngalo ndima nga te yazo wangala nae ayibisaka ye wangala ngamna zo na sibotai na ndima bagafa na ngatu babo bagasa babo ayebi yango lo bango ne mission famille baba mombalinga nga temta nga njora ngamna il faut azaka na respect na ngana boko le ndako na laisa na lalisa ye na sala ye tube na botisa ye bana bota na boko na nga na ba photo ba presse ba bebe nga na soma ka miliki na mesa prince yakuta sana yekuna te mama beza mama oloba tuma ba famille mama ba benga benga sunjoka bozonge makambo bakanga nde mbwana bango bakanga ye bapekisa ye atika koma mwana nga so nazo atika kwa mwana nga te na ko atake kaka soki pamba lo alobi lisusu na ke luka wara liwa mwana wara na seto tukuta na laki merochi yo zela mwana wara kufa eroba asimona prince ya yebi Abdou ana laki mero asama na mosquée sita ya Isoki asama na mosquée Isoki ngomona wareza o mo skoto na lo bango mo bo esala air mo be prince bien te ozo ko pa mo famille bazongela nga mama bele pona bakana mama na yi asa ko atakine mwana nga makasi finga nga mo kisu njoka to dzamba ka so internet finga nga j'avais finga nga ta petit nga finga to kute pa fifisiwa ndeni obi ke fifisiwa sa mama na restaurant tala mwana mwasi tela mwana mukie makanisa bien na bon marché mama na restaurant VIP kolamba kitoko kolia kitoko komela kitoko ba salle climatisation ba kuzu pezali ba terrasse le kika cheta avena cheta premier coin en tout cas fifisi wa fama to betile maboko nema le ketu ba tout ba na internet ba bonga ta micro kambana oyo za ke panel longa na micro kamba boyete Michael Kamalo la zwa vi mo karna ebo yesko yo posa musane pe no sérieux e foot ene internet zo foot abatu bazo bonga ya tikali ya zwi carte kana kopo zika na oui na zika kana kopo to pesi sérieux pesi be makam debu yene zo lokolo kilo azwate ka ko finga biso ndako kitoko zwate kaka kikuku na lupanga tata est-ce que ngapa na age na ngana ko lupanga tata babota biso bele so botanga moko sava e alpanga pera nganga moko abozake bele manda kwana kamkia na pera chikana ona yoza mabikoki yango totela tolo ya yo pe lopang no oizaka pembe na nezaka ya yo na lobi bon tokende lupangu na nga nateka te yanga suko ya somba hapi tokili boso kaka akosa bato soba ba comprendre liboso mikanya pa oneza na Béatrice moi siko lokuta papa Béatrice mama Béatrice ba yebi ngai te lupango na bango to pesa na makamini na mikanda nga eke na Béatrice ko sa ninga la kota Béatrice te mobala nga bi Béatrice te akosa akoki susute tutu ba mona lupango na nga batu ba lupango na nga kala mi jozo mona pena ko na zo bongisa ba pala na pena mobala nga pa zo bongisa ngo ya danse kala 2021 o mwa pande palèvre mais zo mata su kitoko o mona nga na ba espace mutu ke kota ka lupango na nga yanga ko na ba pale msuku na ba bandal wana na kala msuku e kota te mais za lupango oka pa lupango ba banda msuku pena e kanga maboye avo beta mir photo na muninga soka che miroir pembeni mapa ka bandela la bon ba kanga maboye bonga pena boy fete sama danse mamutu danse banda ku danse vani kuna danse espace danse aya tika naza lupango ya biso ba rumbo
et côté comme combien donc atika vie à moi nanga et là on a le cas atika moi nanga moi si mama tika moi nanga moi si ko na tino bota moi longa mabe tata moi no longa mabe et tata moi bota moi ça ko za bongo ah kitoko tazwa ye et mon ate prince azwa babia mobi yanga bima bien so moi na zo so nga bien so ka te et longa grand sœur nanga nanu wana ba grand sœur na to za bango chaque jour moi ya nanu auto sur la moi ne ko tu ketche pas na mikolo ba numéro 46 José tango elinga ba mbisi ba nchombo ba mbisa kitoko yimdele sanga o famille kutu bazate wana famille nanga to ka bala ni poto olini e poto olini poto ina famille nanga abima na famille nanga sala vie na yo sa makam na yo zozo lokolo kilo ka ko finga batu na internet o fingi batutu o finga tendresse mabe o finga fivete mabe yo ko finga ko le kecho to finga PD ça musalat o finga nga lesbienne ay enzen jirta changer et ça cop souka na cop qui perd souka na cop maman na cop yo yebité yo no yebité ya eba solo ba camarade na tu ba perde yim dans l'accent ba camarade ba perde ma l'accent atambola na bango azakana bango et ça muta mutu et ça cop ba solo batangi et ça cop Shadrach so elio et ça ndenge yela gate Ah, mais balo ba cop. Shadrach eza ko bazo sa yeka ko finga batu eza kute loko teze jete luka mususu te ofinga lesbien trois to baya ngone ze loko te wane ko bana normal ba copine ah batu na batu ya ba mabanye batu na batu saka na loko te ya ba Karine ah mi bali musuku balinga tu ngani mi bali musuku balinga Shadrach ngana mi bale alinga ko du bas na bas ba kanga ba sa ki Karine yazo ta pour saler bien mi bale mi bale ngo partout au monde wono yebi Shadrach yebi on ça ah wono yebi partout si muta souffrir ah merci parce que bas na bas ba kanga mi vraiment ba ye mobimba après mon bali kuna la leso ka bien moko apita nga yo kota partout c'est simbi et ça na le retour te le roté ba ku te ba vitesse age yo pe do sala ba vitesse mokili salango partout non ça ngonde partout ça ba rodé mobile rodé deux femmes na ba roda ngati ngala kana mbali moko na vi mi balaza o mo tsa ngelo ko finga ya sola za muta mobulu na lana ba mizisa sabo ero na sambwa elo ko za teka nzoga lesbienne siko na seka ngo siko pel lokote ezaki lokote lokote qui Karine on fait chalika di babeti qui Karine ezaloka kosa leka ezaloka te yebo ba yebi yango ba bele ate bo pasala ayebi amona bandana Paris ayebi bandana na Paris au s'assembla azapa na Paris sala Carmel andaka mwana oro sofinga bana baninga ofinga bana ba tendresse vi o le kecho sana ngo mwana ko chantaka di mazana ngote Kevin a tant classique toko ama yele a voyager a pe ba karnaye a sali ba restaurant naye asuba nda kwa kitoko kan internet yo mwana na yo ana nda ko Jonathan a ko internet yango ka ko fika ski jalousie tazaka jalouse no mona kana makasi sko pas zuité yango ke mo ba tu Jonathan na batazo mo ba tu le kechu zuwa pour le kechu zuwa restaurant kitoko mutuka bien nda kwa bien ba to so bonga makam internet so bato bazubonga akosko akela le kechu jalousie azua po je atala presse ba suite batangi te classe le kechu tangi bani batangi le kechu maile c'est mon petit frère hein ama yele makasa tangi classe hein ndebri motangi hein ozoba do yeka ko finga bato na ebité vraiment voilà américain avant to citer to beta moi li solo évolution aux hommes ndeni par rapport ya Jean Zola. Ah, Pati Boma, Patricia Massamba, ya Jean Zola. Amour nange comme divisé, espoir nange comme s'envoler.
odose na ba plaisir na ba kale sentiment nanga onzambe isowa ye bilengi nanga Patricia Masamba ya Janzola Nzambe amunange komi divise non espoir nange komi s'envoler odose na ba plaisir na ba kale sentiment nanga soki nazalaki président Union européenne melena cha photo pati na mbongo ya hero po monde entier batalaka bote na yo Patricia Masamba hey Patricia Masamba ya Janzola Patricia Masamba ya Janzola oyebi kofinga baninga te o ba classe baboye babo to vana mokele ba promotion na ye bazali ya sisi na IEC ngana otanga na Sacré-Cœur ngalo ba na vérité ngana soka na 5e na soka na député pona papa bisa kufaka mama bisa kukasute et comme une photo qui ne redébrier ngalo ba na vérité faut neti ya ba promotion na ka ko sa batu otanga wapi ba promotion na o ba nani ngatanga na Sacré-Cœur na lycée Osangani na tanga na Sacré-Cœur na lycée Bosangani basila bisalu ba bitotanga na ba Clémentine ya Clémentine doit faire ba devoir neti assist na IEC ba promotion na bazali a kotanga ba kombo ye banani otanga classe wapi mama ba diplôme na yo wapi yango bimisa poto talati bimisa to talati ngana tanga ba diplôme na nga yango yo neti po mwana nga na 5 diplôme na tonga boy mwana nga bilongo mosaka na ye na 5 diplôme na zwa na sengi makamunyo so ba mikanda ba chiki ne so to boy abi mama ngala tanga la silisa na senga oka merci mwana ngada ke sabeza niveau na ngato la kisanga biloko na nga batu ba yebi ozo comprendre donc yika ko finga batu kena tanga te boy atanga te obi fi pesa mystique batanga classe te bazo pe fi ko batu atanga ba chiki danger vitesse ag o ko la tanga nete na sa sukane na sur la première na so boy mais azwa vie à danger suko yo ba ko tanga osaka wapi osaka ni osaka nini ngai mobali na nga ayebi papa na bango de A à Z ayebi papa maniki ayebi yango bien de A à Z azana camarade ne papa Nigeria makamsu to koloba te famille na ba yo benga nga ayebi papa bango zo so sabana kana français aloba lingala te là so ba français mi kemika loba wana papa ya ndako nika ba ko njoka to lobisa bango na ba ndako bani papa bango zo ko balinga te na ba so mwana yeka nini utangi wa bacho zemi na 13 obo na 14 ans Jonathan so utangi wa na 13 obo na 14 ans au nom de Dieu na 14 ans obo na 14 ans papa bango sika inaka ma beti petit père bango kufi ndako zonga amona ebe ma père na bango papa bango linga suta papa bangani ayebi yango mama so ba mobile na papa Nigeria pire petit papa bango baloke kuna mama muso bende lo bawa ezate papa biso pema na kimia asa kenda na ye tel comment fixe le vieux John yinda mo fixe vieux John no tabatane se libinga bazo finga vieux John ba finga vieux o via kufa likola momi ozo pa mama muso ba ko loba ezate atika papa kima na kimia asa be mission normal ndeba aneba ba arrête ka singa balo sa be mission ba mamile ba sa ne yo salaka est-ce que finga mutu batala kote batala kote batwa sibakano te bale kalema bafinga ba te batala maka azo vino sere buti 4 bana abuti 4 bana faut beaucoup la bango ba c'est la bien bale mbali batangi te sama be yaya ndenge prince na mwana mbali batangi te ezama be na vina e il faut que to linga bana na mibali batanga biso to yebi ba mama ka balo linga bana mbali ba kine classe bana basi ba ko bala na bango bozelaka ba mama suka bala mo so mo minevale ate bon ala kende oya kebiro ba Christine mo ba basi butikaro na ndako baza ba susi ba grand frère so batanga danger bakota ba université na ba campus na ba nini baza ko bunda ba mère na biso na ba père na biso oso pa donc ko beka ko finga batu yusuko mutango tanga tane fino ko maka yololo bord après quand le fond là bakangi njoka yaka ko bimisa bord après nini mabanga bakangi njora yaka ko bimisa mbalope ennemi solo poa tango mosusu ndoki yeyo tango mosusu ndoki koma yo kufeli koko meba isema finga batezala tete mkele kufa Shadrach asaki na susite
ukapena tango mosusu ndokiyeyo tango mosusu ndokiyeyo kolinga te na vi bato bayinanga mpo makambo na osalo ya wara orekete ekimi so internet waraza ana lac mero asambaka na moske ya komina ki ya isoki abetelanga ngo Mimi Bekila ezanga ne ya solo oyoki merci beaucoup yo moko déjà olobi yango waraza na ngwaka mwana na kufa eroba age mona prince makambo susu tobina no bimisa sikoyo akima internet akosaka munoko makasi esala wana merci na Mélanie Intercontinental et na la fort ya robivo ma display en couleur ye fali akolinga ye saka fali ni asaka fali loko te ye saka fali loko te sokola nto to saka propre to na fali ndeni fali préféré na préféré bana mike baza pemena fali ye fali alinga keta akumisa fali be kumisa et puis fali pe na nena ebele fali ndena kama solo fali akolinga te moi sa grand frère ne mo bazaka na ye abana yeri pa na ye asaki akoka supotango te wana bato bayebisaka bamaso bazaka na fali kene wapi fali alinga ye sia alinga ye okene wapi fali pa okene wapi aloba fali nini aloba fali ni pe sa fali pe nini bakse nini kama finga bedi badi na pesa bango raison mutabo babengana ke mutabo yako zapemela fali ta aloba mutabo ye olobela mutu ngai erisa bengana mikomusu janvier devanga oui na parler na ye boniko soko lobelanga soko finga batu je vais bengana yo sangani et ça bengana janvier wata devanga janvier commence à zolo ba makama héritier so linga finga batu ba mama héritier te pour ça biso ba makama bo finga ko tanga kombo na ngai te sérieux bon pena sérieux ba mettre ba boaka janvier na pa likoba tombola toma janvier ba boaka ya na mawa abi yo finga batu kombo na nga koma fo kumisaka nga soko kumisaka nga lo ba makama biso ya musique yo commence au finga batu na yo ali pas profiter tanga kombo na nga donc un leader tout a kosepia na ngote neti ndene beli fali pupa aza opa ba mobile mo aza sérieux anom tamila bière tamila ka fantana mai et puis même ali te mai za kama moto na bien très bien akolinga mutani nga pembe na ete na préférer ta ba pechango to benga ba fo ba peche ba demerango baza katana fali yete ba contrôler musa kitoko yako sa te ata ba meme pesa musa keka drink posa suka yako lobela mutu ye so ka sa danser lobela bato aloba no prince bimati abimisa no prince so ka sa danser lobela bato danger kana ebo loba jeka le tumba bimisa prince comme na nemo na la limona saka so musique te asaba nteme belebele bimisa hit abimisa no moni total yem to lobela bato bon so parce que bon o ezafi nanga ya poto moto ba mbali bon o mère no azali so mère no azalaki tanga botaki yo atang so classe abi ke vina eze pana yo moi nanga espoir moi nanga mbal un jour ça sanga vous comprenez yesiko ate la frère prince ana boulot atia no bo oza 2021 siko to ba no vie à prince pour le bilobi a moi na 72 ba age mon babe ba saka age moko ba te ya 74 yaza mkola yaya azaki mkola yaya 74 utana nani na yaya même la croix na passe ba conducteur ya 74 na zongi ya 74 ya koso 72 ya nanu ya koso landi 71 et 70 ya Johnny 68 na bango tu bande ko na ya ba 74 ngana yu 75 ngana yu ola ne baba kufa petit sœur nanga et là ta petit sœur pardon mkuse te to age mokala mkuse ngale ki ngai biso to leki ataba lokela ba mois yaya ngabotama na juin ya botama na novembre ala donc biso ba mama so ba kosa biso mutalika ta un mois yaya et ça peut bonga normal ate ba ma passe moto zaka yana leki ngazaki yaya ngazaki yaya yi atala age na moi na 79 moi na 72 49 ans. On a 49 ans. On a 49 ans. Jonathan a Jonathan a 35 ans. Ah bon, moi, je suis à Chris 27 ans. Moukoula Kalabota Kalat. Abota Kalat. Oh, Abota Kalat. Oh, Abota Kala, 80 quelques gounas, moi, qui abota Kala.
amana katokza botakala botakala o ba espérer sa tante tika kombo famille nga babina biso boye tozaki na bango tika koma yana so pema na kimia tika pena ya shokoro pasa zali o sepela po so pena shokoro zaki yo le internet ta akulinga pete simba tena na koma ko regretter ngam na mema ka on lakisa ko internet na lakisa ko TV na 2014 auto na kuno loba nini engaye on a saka ko no bani mi ngamna loba TV no ko kana loba te ngono ba TV no ko kana loba te angaye yana ngape mana kimia te ba pauvre nyonso basta maba vanda calme baboko la bana oya ngai yaya ya chikala ko lingeta mamsu mato loba te yana ngape mana kimia chichi mambutia la biscuit li petit beurre yantiala Louise Loubela yaya ma sœur chérie Jeanne Keta Love Mami Bogar à Genève il y a Jean-Jacques Pagna Bogar à Genève maître Coré Massamba patron Makengo peinture Aboudou Samba garçon de chance na Lyon qui n'a pas si na kanisi mingi mamu ya yebsanga ngala ko saka ton nom de Dieu non na lete to va na salon nanga ya nanga nga dessin animé mingi ya sokoro sala mina tonga taka dessin animé lokwa ko konjora tala est-ce qu'il y a ça na kan plus ne bana bataka ti ba fima be nonda kuna iti yo yebi ndako ne très bien ki koko wana muke cameraman na mina yebi nga muke wana vanda wana bo fima be wo sa ko taka batala ti bo finga ka batu ta tu me prends ta rido salite tanda ku sete ngala kana climatisation ngala ka bien afza kana wo sa ki toko na chambre na za l'aise na taka teva munene lelo ba no ta demi finale ya Italie Espagne na za l'aise ko na za na frigo na chambre ero za ba berna e mama ko na chambre la ka elle peut biscuit petit beurre zanga te saucisse de Paris yaouna ye OK fromage kutali la fromage makasi basi kutukolo bate ya bakaneti na tia ngwana OK classe nengi midi bazo ya 13h il faut à côté la frigo ata akademanga ba koko na sala ku jete ba mona kanga koko na tamba gine dimanche na côté alimentation somele ba biloko na ye lielo sona riz parfumé ay ba ko lamba asala pâte à la crème fraîche amosa ye mo pâte à la crème fraîche koko njoka saka ye mo na pâte à la crème fraîche moi na yebi pâte à la crème fraîche comment est compliqué bango ba ne moi ne ka mukiana yebi pâte à la crème fraîche ko njoka sala ngo ye moko ayebi ngo ta ko njoba mona ko njoka sala ngo ye moko azui pâte à thé azui crème fraîche à thé azui fromage à bête saucisson à thé na kati ero sala ngo na maya moto donc en tout cas ba to balinganga merci na bino tu viens genre leader américain ka ba colère pour na ba non répondre moi sur na souté non tant sous communauté bo pekisa inde mutu a succès na lingaka lokaza mutabez lokaza mutafinga ba to batala ke internet soit un comme Karine ta mon habité ba to batalete soit un comme na ba to yunu mutu tanga comme na tanga kombo nota o yunu mutu tanga kombo na nga o nga tika mwana nga mwasa kitoko bongo vraiment une émission normale atanga ba kombo tout à soba ça ba émission normale afinga mutu te ba sani moko ça ne yaka siko ça ne parce que yo mtamaele ça ce que émission pas normal so bato batala comme carité ya fifetite ya babia pété ya mutu pété allo basko kaka mamna ba no presso bato batala ba pe falite ba presque comme toi sa musique ba non il est total non afoulé non total non en tout cas merci beaucoup na batuti olinga ngai esa bakana mututu fa protéger mwana na so na protéger mwana ngai te mto protéger azate donc c'est ma fille chérie na tangisi kitoko monde che boyebi bomona mwana ngai be mission na bese mwana ngai il faut bosana mission mais il faut na convaincre na bondera e bosana pe mission avandi bamona mayele muto mayele bamona ba vana muto vana pana na avanda pena bona université batala vraiment mutamayele mutu fo mutu sala yango moni a perdre batutu ba vie William Sheni ba ko kabela raite ba nani batutu ba ningaki surtout moi swana elo ka ba Karine mo konje sili le roi azoka numéro ni enregistrer ka batu ba vie tu mutu ko bengwa zati mutu sa no kopa zati ponga na téléphone am ko mote na ko enregistrer William Sheni mo ko mote na ko enregistrer tête ndai maboko bank il m'a yé Karine mo konja enregistrer batu
esili yaloka baye wana mama na baprince wana ye pena esili merci na Jean Zola ya Patricia Massamba patron marié. Oui. Merci beaucoup Kachuva. N'habite dernier mot les années. Dernier mot na sepeli kaka batutu bazolanda biso na Londres 6 asuka ma puissance amikili. Jimmy Watula très important na vie ya mutu na kati ya Paris wana vrai chéri master batu ya Coco Katumba na Clara Megan. Sans oublier mes condoléances toujours na Odile Makwa kwa motema neto d'Angola auto perdre maman nae bato tout bazolanda biso boye bake auto sala ko eza musalo to so pesa ngo valeur c'est pas pour rien to tema na ba chadra ki boye ça veut dire nous sommes des responsables les mutu bongo azole kaka ko sali ba personnalité ba vie privée vraiment bato poto bozo betara maboko ezo sala un peu bien té parce que to yebaniza awande to na kinbi bwana poto. Il y a un secret même leader américain qui a dit parce que biso toyebi kati toyebi nyonso tota la peka ka o erreur ezaka to ko loba la yete parce que moi prince babi azawana azana kata famille o famille pe tous les deux familles bazotala siko faut bato bozotindela ke mbongo pour me la couille pour na ko salir ma personnalité bon c'est un peu raisonnable so botindara 100 botinda no $10 botaso ko vivre c'est un peu ça comme conseil tant que directeur à cabinet na pesara bana poto tout batala kay o botinda biso pe ba leta la lobby bo fingi nzoka tala fingi Dakris aza parmi ndenge leader américain Zali soto bi génération batanga na ba belle fille masika na lycée Kabamba biso tozoya to yebike Dakris ya kawana tanga kawana c'est un peu ça vraiment Jimmy Watula merci na tout ozo sala pour l'orchestre oyo pour na kati ya biso Christophe Moulapi na sengi merci Cédric Mandembo, maître Lou na Paris, papa na Yann, papa na Steve, vraiment merci. Directeur cabinet Zali, numéro et téléphone est aboué. Pour la préparation, tu préparer le clip, il y a générique, dans un boîte aussi. Numéro de téléphone auto Benga, alors Fabrice Kachouva Mdanda Talo le Burkab, plus 243 9 98 54 59 67. Vraiment maître Lou, Cédric Mandembo, Kobo Sanate Oyayo, comme Dabne Tolobaka, Odile Makwa kwa place au ça. Il y a Jeanne Keta, supérieurement à niveau likolo. Na pesi bambote toujours na Clara Megan. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Messi chante. Donc abona biso et puis quelques salutations. Quelques salutations na ngezaraka na ngina pesa bambote ya trop na merveille au mokoko papouche na pesi Jojo bambote ya trop place aza na pesi venanga Minos de Paris bambote ya trop place aza mais na ngina ipsaka bana potobu. Toujours préparé. En tout cas musique ici beba déjà na RDC ba mercenaire bazate en tout cas toujours singa pena soutien pour clip à générique kalamingi tezoya clip azuki pe kalamingi te Mireille Chuba pe kalamingi te bozo ki déjà Ketalov bozo pe Gisèle Tati déjà bozo pe ya Fachi donc ezo singa faux soutien ezala ndenge bomona biso to yembaka wana eza soutien eza mbongo ezo singa vraiment en tout cas tozalaka biso na pesi pe numéro na ngai ya contact eza plus ya Willy Mushini code mboka 90 61 31 205 wana soko bengi Messi chante okozwa ngambango mais etikali kaka po ba fanatique na nga na France ba yibisinga Eric na France yibisinga bi Messi omoni vocal moko sala bwina Ketalov abi vocal wana na France kanga mais na robeta ngo siko sur place po batu bayokango ebale monene boye ezanga mbisi nanga ya bolingo Jean Ketalove oza kitoko lokola Tour Eiffel moto nyonso akoleka na Paris fuatala yango oza richesse en plus oza elengi mboto sukalie papa Daida Kosa kokwa Christiana na lelie Messi chante ya Eric na France na pesi bambote trop merci vraiment voilà, Mike Lokamba merci. Merci beaucoup chers amis internautes, ça n'est fini pour aujourd'hui. On était avec Kissinjora pour au moment abisso il y a élément topé à cause de divertir. J'étais là aussi accompagné avec de mon caméraman toujours Héron dans l'ombre Richard Antessa. Toujours, na Billy, un grand merci à toutes ces personnes qui nous ont suivis, n'est-ce pas, du début à la fin, parce qu'ils ont rappelé plaisir, à tout moment. Vous aurez vraiment et belle Bisso. Merci à toi dans Nishon de l'Echino congolais. Merci à Norpheline NN World Style. Et puis joyeux anniversaire à toi Joël Elengi. Joyeux anniversaire à toi Joël Ngoy, autrement appelé Mamé Lengi. Donc on s'en va ça, attendez ça vraiment. Oyo Ezangaki n'a pas ta vie dans salutation à toi. Applique Bouta le Swagman, Julien Gutiérrez Nord, la Rose Verte depuis les États-Unis, Alain Chand de Nakatia Liège, Chiki Napo pour Maman Paradis, Montema Batuya Gira, c'est Bambalo. Merci à toi.
toi pour mamunde to koyo kana ka ça penza toujours plaisir à kitoko boss chiki na kati ya Luanda ya patience mabeka point d'interrogation vient na biso et après pourquoi pas aussi dire bonjour à toi Faila Kanga et grande sœur Yamoto la plus belle de tous et merci à vous ça n'est fini pour aujourd'hui je vous donne rendez-vous très très prochainement bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.